Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengi à Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, bah fan nyoso ya Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un bandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, n'a pas parlé à Elengi à Combat Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Tani ya made dialogue surtout yo plus jamais tiama toi. Tania ma baby, à l'obi. Tiama toi. Tania ma baby, l'obi. Surtout yo. Plus jamais. Tiama toi. Mbote ba papa, ba mama, bande. Mbote ba rando, na barandonet. Mbote. Partout où il y a des gens qui sont en mbote, pas jeune garçon, naba jeune fille. Mbote, bon amitié, naba bébé. Mbote, pas Sainte Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Cabo. Tania Mabete, à l'objet. Surtout, yo, plie jamais, si à ma toile. À l'objet, nani. Tania Mabedi, alobeli nani, sambole, zoba. Na tali na ba commentaire, ndeko moka komi. Tania Mabedi, yozalaka mwana malamu. Soki likambo ezali, luka obongisa yango. Na sepelaka nayo mingi. Me, ozokwaka ba jeton ya boye. Soki likambo ezali, sala kaka musala, musala ekolobela yo, me ba jeton ya boyete. Eske Tania Mabedi abwaki jeton epai ya nani? Surtout yo, pli jamais, tia matoi. Nakanisa biso nyonso, to bino nyonso, to ngai moko. Na yebi bien, to yebi bien. Tania Mabedi, azali mwana moko, biloko mosusu soka supportable te, soki amoni yango c'est trop na mesure na ye, même na mesure ya bato nyonso eza nango gravité, mais Tania Mabedi, na kati ya motema na ye, ata azolia na yo, ata azoseka na yo, mais oza deja na liste ya batu oyu, sabaya yo. Po Tania Mabedi, akoko lia na yo, akoko mela na yo, akoko peso mbote, me esia baya yo. Tania Mabedi, sovili kambozali, ato ye biangote, me, okomona ye, akomanda ko benda na yo, soka zana yo, akoseka, akoloba, me, okomona, et tikala nenge zalagate. Yangwana Tania Mabedi. Alobeli oyo. Aleki ba limite. Alobina ye. Pli jamais. Surtout yo. Po batango ba zebele. Bato yo Tania Mabedi. Abaya numéro 10. Ba zebele. Bato oyo Tania Mabedi. Akangamitif. Bazebele, batu oyo, basala Tania Mabedi, mabe, bazebele. Me, alobi, surtout yo, parmi batu nyoso oyo, basala mabe. Parmi batu nyoso oyo batongai. Parmi batu nyoso
oyo ba fingai par mi bandokinyos o ba yele na butu me aponi yo surtout yo plus jamais tiamatoi liloba oyo ezoloba mapaya lifa ezali ye mutalobiango potanya mabedi alinga ka jamais kobimisa maloba mabe na munoko naye alinga ka jamais kobimisa eloko ya mabe ediranger moto na munoko naye mais alinga ka ebima na munoko ya bato mosusu na kanisa bolanda demission asala alinga toujours abimisa eloko oyo eza na motema naye na minoko ya bato mosusu mais lelo yo gloire à Dieu, vidéo wana, le cola est à la cause circuler, ou bien gloire à démon à éviter ce qui est nan. Tania ma belle, à l'occasion, y a pour postango, la page nae, pe a commis à l'icolo. Surtout yo, plus jamais, tiens ma toi. Ozawab, sambole, Mayele. Oyebi déjà message. Et comme la kiyo. Oso yo kiyango. Soko yo kiyango te. Yoka yango siko. Tia matoi. Ata boze bele. Batu oyu. Bozalaka na liste noir. Na liste vert. Na liste rouge. Ya tanya mabedi. Kokanisate bino nyoso. Bozana position mo. Non. Yo ozana position ya video oyo. Surtout yo. Plus jamais. Tia matoi. Mokilango en tout cas. Eza vraiment un lengi. Oh rando. Rando. E utawapi. Surtout yo. Plus jamais. Tiamatoi. Zoatige coton. Sokola matoi. Kota. Nadikal batekaka. Biloko yaba bebe. Kota na siper marchenios. Ogomona batige coton. Sokola matoi. Simanango kene na page. Ya tanya mabedi. Surtout yo. Plus jamais. Tia matoi. Alobite fungula matoi. Mais alobite tia matoi. Et koto bien bien bien. Et le katina tempa. Et koma na cerveau. Parti mousou et kitana moutem. Bongwe peso posa masouma. Surtout yo. Plus jamais. Tia matoi. Tanya mabedi. Alobina nani. Alobeli nani. Nga mwene imagine sa. Nazana tina na imagine te. Atana lobi na imagine. Me tani ya mabedi. Mutema ne ezala ka sanduku te. Mutema ne etikala jame ko zala sanduku. Mutema ya tani ya mabedi. Eleki memi blende. Na ko zala blende. Na ebite soki basala ngaka. Na mitema, dengi basala na mitema batu nyosa. Potani ya mabedi soka kangi mutema. Blende kosa. Ba blende nyosa ko bima na mwikoloyo. Pewe bima kala. Pewe kwa yala fitir. E kokani na mutema ya tani ya mabedi te. Po mutema na ye. Eza blende. Sirtu yo. Tia matoi. Surtout yo, plus jamais, tiamatoi. Ko tiamatoi te na makambo nga na zolo. Tiamatoi na makambo omo put lifa a zolo. Yangwa na message ya tanya mabedi tjeli yo. Bato pe ba yebi yo soko za nani. Balingaka yo, balingaka pe tanya mabedi. Ba check commentaire, ba leli na commentaire. Malobitani,
tolinga kayo boni ba jeton boy sala kaka musala e ko pese lo réponse metania na commentaire wana a tieni motema ni réponse parce que tania azana motema oye leki blende na makasi nenga lobi boy eza bongo même ba ange na likolo ba confirmer eza bongo surtout yo plus jamais tiamatoi ozala mobola ozala chege ozala olela de kilongulu na katia kin ezala okomolia banta ba poto olobi ke non yanga noa mais pas ya tania ma bébé et zande ni mobo tina porta paradis foyeba surtout yo plus jamais tiamatoi rando gu en tout cas ngana sokisia na kanisa oyoki sokola matoi potani a tieli yango pona libela na page wa surtout yo plus jamais tiamatoi ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengiakomba. Hein? Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis à la combat, comme Alex dit vivement, Ramon Lazana, chef de la chaîne Topo, il y a un poste de JPK, il y a un poste de boss, il y a un poste de boss, il y a un danger, donc on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JPK ama, eh, nzambe na ngai, ba boss bazali, eh, ba boss bazali. Eh, JPK ama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JPK ama boss de boss.